Yuzamaele, il y a une mission. Il y a une mission, il faut diminuer l'orchestre. Yuzamaele, il y a une mission. Il y a une mission, il faut diminuer l'orchestre. Allô. Oui, il faut que tu aies la racine, tu as vu. Oui, Donc yo vraiment wa fanité. Moni yo wa fanité oza elo côté liloba na yo e ko apporter elo côté. Ekoti ba mpese. Ozo comprendre, ozan zoto malili malili. Ba mibali bazo boya boya ozo comprendre te. Na fi wana mususu wana zo tele mazo lobele langa wana soki pe mamu muluba soki mamu nani tala yo mamu na ko edike yo omoni yo oze lo kote mamu mamu na olo bana yo na biso arrête mamu fais attention ozo comprendre na zo lo bana yo mamu sala ba makambu na yo lobele la ba maison pia kanabino tunde ka bo lobele la ka ngere tout ça mais ke no obanda ko loba ke no te o re na biri fion ko ni fion ko to fion tala na ko diminer na ndenga ko sarana te et puis bino bo alanga ba maître bino est-ce que bino vraiment bo alanga ba maître yo ba maître végéta akuna matata kende zongi zonga na linga ngote sko mabolin mambolo ba obonte ke non na comprendre siko ke non mutune komi nde craqué mabolin na comprendre nde siko ke non komi craqué mutuna yo Basi balala ex bas Tana
Mbote ya tro na batutu obolinga rabiso partout dans le monde sur Trace RDC News. Balobi bo continue toujours ko s'abonner massivement et puis bo partagera toujours ba vidéo na biso. Et ça l'a vraiment élengi moko boye balobi lelo René Abiri, les belles nadennes de la presse congolaise. Balobi René Abiri le bel naden tozo continue toujours ya ko contrôler internet balobi internet eza église té. Balobi mutu tout ce qui essengi ke ofingama ofingama ce qui essengi ke ba critiquer yo ba critiquer yo ba lobelela yo parce que to yebi yango ba te belé ba fingama pe na internet oyo na ndenga ko sarana te ba te belé ba fingama même na ba famille ba nini ba marambo belé na ndenga ko sarana te to yebi biso tout orchestre ou émema impolitesse na kati ya République démocratique du Congo ba conflit et ça les mara et bandara toujours kaka bango na bango to yebi yango très bien mais sans plus tarder petit wana nyamako ozo sala ba émission na kombo nanga na ba fi mususu boza tellement mwe belé bozo sala ba analyse comme quoi que non René Abiri ainsi de suite. Nabino tuna mokili oyo nani oyo afingate azwa 50 francs nayi a contribuer na batu oba na bezwe remettre vie nanga na passe oyo ayebike asala lisumu te na mokili oyo oyo ayebike no afingate baba ndakotala lelo ba mabe oyo bino bosala ceux qui bokoza la pardonner aujourd'hui là. Na bandi non na yo. Moi la moi si oyo ala kana poto. Vite lo côté. Wana fi a produit ma kasi na ndengo saranate. Mi da la Taylor. Donc yo vraiment o afanité. Moni yo o afanité oza e lo côté liloba na yo e ko apporter e lo côté. Donc eza ne a sans impact sans idéologie. Mida zwata na yo oluka osala ba maramususu o s'arranger o s'occuper nanu na ba mibali oluko ye ba nanu na vie non pourquoi ba mibali ba boya rayo nga yanga mwasi yo deja mona yanga mwasi a telemi ben internet atana na vidéo be parce que mwasi a mutu vraiment solo o se respectaka a quoi arriver te na ba koneri lo rola ba marambo zo sala wana do yo mami da yo vraiment do ko fanda ki no bomuni lo ko sala les actes moni ka ke no rena biri ali ba uzim bala mo marambo lo bele mais nga na koko so tola na ba problème eza ba problème o etali entre nga na koko nanga eza ba intimité ya nga na koko nanga eza ba makambu ya nga na koko nanga yayo nini na kati yayo nini na kati ozana nous faut chéri depuis que nda poto la taki nanu late lamba biente nanu late lamba biente pour ce tali wana ba afikembo ba afikembo na Paris azolanda biso ebi makambo yo afikembo na Sara Kembo afikembo na Sara Kembo ba olanda biso bebi makambo oyo est-ce que yo la tara danger mida ce qui mira ce qui mira ce dans combo non maîtrisant bien tu lukana no soigner na no ba tempo ba nini ozana makolo tala de graba makwanza e belé na banduta yo mida la Taylor yo la taka kilote na poto est-ce que yo la taka ta jipe mukuse na poto mida la Taylor ozana makwanza e belé na makoli etika la ba dessin le roi ba cicatrice yo la propre yo. Na fi wana mususu wana zo tele mazo lo bele langa wana soki pe mamu muluba soki mamu nani tala yo mamu na ko edike yo omoni yo oze lo kote mamu mamu na olo bana yo na biso arrête mamu fais attention ozo comprendre zo lo bana yo mamu sala ba makambu na yo lo bele la ba maison pia kana bino tunde ka bo lo bele la ka nyere tout ça mais ke no obanda ko lo ba ke no te o re na biri fio ko ni fio ko to fio tala na ko dimine yo na ndenga ko sarana te et puis bino bo ala ba maître bino est-ce que bino vraiment bo ala ba maître yo ba maître végéta akuna matata ngana na ba tala blague tse mamu ozana no propreté. D'ailleurs, na vie, ya réalité boue normale. Moi, na ya moutou, ako ma danseuse na vie. Est-ce que, ils en a sens, mais quand on peut réfléchir,
mwana ya mutu normal lo baboti na papa na mama biso tu na vier to botarabana to lingaka mwana kola un jour akoma docteur mwana akoma kingani akoma akoma ingénieur mwana évoluer na vie mais oyo kobota mwana akoma tina ba tatouage belé bwene longi eh yo lo balanga ke to tu une fille digne toi eh déshabille toi mamou comme ça to mona nzoto ango nanu oyo avant finga nga fotala na nzoto yo ko telema na piscine yo sokola yo mamou yo do sokola na piscine eh mamou yo piscine yo do sokola na piscine wana nzoto bien tena ba clip mona na raté oyebi ko bina pété yo bina ko leka ba bibisia eh yo bina déjà ko leka ba ser nanga oyo nani nani ser nanga nani ser nanga linda eh yé déjà yé biko bina lokola ba ser nanga linda ba sérieux ana malinda linda énergie vraiment ser nanga linda énergie moi c'est à pembe yé biko yé léki ba bibi c'est na ko bina wana vraiment na ba orchestre wana vraiment ba yé biko bina yo hein tala ce qui me dit côté ke banon lo banon vous a rien à dire non sala ma nanga na ndenge nanga na ndenga propre de na lingi ko ba ventirte ba ventiro e kende zongezo ngana lingyangote sko mabolin mambolo ba obonte ke non na comprendre siko ke non mutune komi nde craqué eh mabolin na comprendre nde siko ke non komi craqué mutuna yo ekoti ba mpese ozo comprendre ozanzoto malili malili ozo comprendre ozanzoto malili malili ba mibali bazobo ya boya ozo comprendre te ozo comprendre te lelo okomiola la awa ya Miriam ipe abengani yo na ndaku na ye alobi ke no orange ko yaka kalisu se pa na ete oyebi ko sokola basani te oyebi ko lamba te oyebi lokote alesiko ya boye siko bazo dondi le king hein masala artiste dondi le king vraiment félicitations intro parce que ba maramba si mususu na vie ma fo ka bwana kana bango hein. Basi mususu na vie pour moi si déjà soza dana ba le passé mo bo ekenda ki e ezonga ki e ekenda ki e ero uta la montrete ma bolé longola ba produit longola ba beauté ça les missions naturelles tout mona au monde wo moko ma rouge tala ndengo komi ko beba grâce mbizi la sexy ngana yo c'est la famille. Grâce mbizi grande sœur ya René Abiri. Mutoko kabola biso azate mutoko kota wana wacha ba polémique ainsi de suite azate. René Abiri avec grâce mbizi correct. Grâce mbizi la sexy lelo René Abiri. René Abiri mbizi la sexy. Hein Anifa, hein Afi Kembo vraiment kombo zokota déjà Cornelia Dusi Juventus Paola Schengen qui lui à Londres motema ya Floris Aombo René Abiri confirme Paola Schengen qui lui à Londres motema ya Floris Aombo na bosanité boza tellement ebelé hein Cornelia Dusi loge mouya ya Gotebele patron des patrons ba lobby entreprise Bexi comme Elted Company na kati Angleterre avec un pacte na idéologie boza tellement ebelé les fidèles de René Abiri boza tellement ebelé les fidèles de René Abiri partout mokili mobimba les fidèles d'héritier Watana Begoga la cause nostra la pulga totori na moto na tembe bon toyo kana nous ba audio oyoyo hein parce que nyama kor bino bo comprendre te na tindaki nyama kor na mission hein na tindé na mission il faut tout détruire et lo mon roboy il faut tout détruire en vraiment tina suka il faut tout détruire yango tout diminuer yango faut ma ekufa il faut vraiment ekufa. Donc, tu as dit que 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 tu comprends déjà na sens ya vie normale. Yo mwana mobali ozo kende ko simbelela un individu loko la yo sac ozo simbelele ba micro eza de na sens te. Donc c'est que tu es une lettre. Hein? Je ne sais pas moi quoi dire. Voilà. Et Nabiri, merci moi na Chine Narambo, à Panza Wenze Azali toujours na pointe. Bah lobi pas d'intimidation, pas de trafic d'influence. Les gouvernants et les gouvernés doivent obéir dans la doivent obéir à la loi. Ni le au-dessus de la loi. Veut dire que la loi est dire mais c'est la loi.
ngana finga batu tse na ofinga mutu po anini na respecta ka mutu tu ozala mwana mukoza la mukolo na ko respecte yo ngai nde na zawa na lobango très bien. Bah merci à trop car on a battu tout Bolinga Arena Bir et le cardinal Monsieur de la presse. Merci na Yemoko donc Johnny Ngoma na Bosaniote Johnny Ngoma ainsi que na Jacques Mwarabu Sogi Rajabu na Bosani vraiment Choco Cloche na PCP Bambote à trop et puis na Catalé à Prisca la Rose ainsi que na artiste Biberon donc Motema ya ya donc mon thème veut dire que la bombe kaka donc merci beaucoup à toi Afi Kembo wazolanda biso mwana mwasi mongo bo kitoko. Merci beaucoup à toi Lydia Kapajika celle qui contrôle la femme Arena Biri. Merci beaucoup de gros bisous na batutu obolinga Arena Biri. On se retrouve à la prochaine.